napamboli bajalu nanga bapambwama. Nani moto alobaka te moto soki abandi liboma, eloko ya liboso atikaka mandefu. Alors soki mandefu yango eza ya pembe, seke liboma mpe ekomi ya kala. Lelelelelele, Ekayo ya nowelengi ya matalelanga makambo oyo bakoma kofinanse bibole, baleka na batele, bafingi na bango fabro po bazwa nini? Ntina te, nayebi te soko répondre balobi. Uko wapi mokubwa Rami ya Misi? Moto soki akoki lisusu kovanda na bato te, alors akota kaka zamba. Nani moto alobaka te? Yango ngai nabondeli bango, Nzambe nanga mbeka, Nzambe azala makambo na ngai na bango. Yango ngai napamboli bajalu nanga bapambwama, Nzambe na ngai. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public est bandit. Ya mobala mandefu ya pembe. Uko wapi? Bonjour, bonjour, chers amis internautes. C'est encore une fois votre humble secteur Didier Masuki, Mobala Mandefa Pembe. Bambote na bino nyonso epai bozali, bino baye bomesana kolanda bongo site na bino ya 3 fois w avis du public 1.net, oyo topesa bino toujours bainformation na bamoment réel, batemps réel, bainformation nyonso oyo elekaka na mboka. Kaka nde boyebi, ndeko na bino, mowumbu na bino Didier Masuki, natambolaka partout partout e na minute oyo naza bongo na Suisse, précisément na Genève, epai wapi ozomona invité oyo naza na ye, akongelangela, akotakata na kombo bongo ya Doris Kana Sucre. Bokotuna Kana Sucre, pourquoi Kana Sucre? Eh bien, ngai na bino tokoyeba yango awa na émission, pourquoi Kana Sucre, e tokoyeba Doris Kana Sucre sango nini amemeli biso. Chers amis internautes, botikatika bamisa epai bozosala. Super Anita lelo, vrai chéri na Lyon, babi mwasi kitoko nete ebisaka mato ya bambwa. Donc omoni Kana Sucre, okoyoka Kana Sucre alingi aloba nini. Nakozwa bino ta mingi te, bamituna Didier Masuki, baréponse ya invité na biso. Bonsoir Kana Sucre. Bonsoir, Didier Masuki. Bonne santé? Oui, tout va bien par la grâce de Dieu. Kana Sucre, avant tokɔta nano na bozina bamituna na biso, pourquoi Kana Sucre? Kana Sucre parce que na nzeta sukali. Nzeta sukali na sens nini? Poza kitoko e nayebi te, mais mpo soki baka mpe na mibali yango oza sukali ya kitoko mpe ndenge nini? Yango oza nzeta sukali na ndenge nini? Te, bawi kaka na nzeta sukali quoi. Wa nzeta sukali. Bon, wana oyo ayo moto akoyeba koza nzeta sukali. Biso tongo toyebaka kombo, mais kombo oyo baparent babotela yo eza Doris bien eza nini? Te, kombo mama na nga na papa na nga babotela nga, kombo na nga eza Doris. Doris, Doris, public eza kolanda yo, public eza kolanda yo quand même. Biso tolandaki bamakambo na yo, tomonaki yo en pleine Paris, bafourrure ya pembe, yo na ndeko na yo, danse ya kosakana te na niveau ya Paris. Banda na koexpliquer na likambo yango wana ezalaki nini, etambaki na baréseaux sociaux partout. Te, ezalaki kaka ke non, tobetaki tour na Paris nde kaka ezalaka kaka. Et puis na retour nango et na hôtel tozalaki, tobanda ozonga, tozalaki vraiment enjoy, hein. Donc tozalaki vraiment enjoy. D'ailleurs tokendaki, oui, tokendaki d'ailleurs fête ya cousin na ngai, cousin na ngai Jures et tout. Donc mon neveu asalaki 2 ans et na retour nango tozalaki na hôtel wana et tellement vraiment tozalaki vraiment bien à l'aise et puis on était vraiment bien. Et inspiration eyeli biso kaka mbala moko wana na reception. Donc nga nabetaki kindobika, donc nga nabwaki kindobika et puis sœur na nga mbala moko azwi mbala moko simba ye et puis eke mpe kaka bongo quoi. Okomi kobeta yo kone obetaki na Paris? Bon, nga na kozongisa na place ya sœur na yo. Ouais. Obetaki ngo ndenge nini public eyoka susu? Simba ye. Kindobika. Simba ye. Eh, kindobika. Kata ye. Kindobika. Simba ye. Donc oyemba avant bien ezalaki kaka mpona ambiance na biozo? Non, c'était juste l'ambiance, c'était juste l'ambiance en fait. C'était juste l'ambiance. On était tellement contente de retourner à Genève et tout ça. Donc voilà, en fait moi et ma sœur surtout ensemble. Donc ça donne ça quoi. Ça donne ça donc l'inspiration vraiment et quoi yango mo quoi. Kana sika komona yo boye, tomonaka neti olinga loyenge, olingi kolata. Est ce que ozwaka temps ya ko obeir na mitindo ya ba parents na yo? Neti omona oza mutu likolo likolo kotambola ba Paris, est ce que otosaka baboti na yo mpenza? Ah mais bien sûr, naza mwana lokola mwana nyonso. Naza mwana lokola mwana nyonso malgré que naza adulte. Donc nazwaka temps ya koyoka mama na ngai, nazwaka temps ya koyoka papa na ngai et puis nazwaka mpe temps ya koyoka bamikolo baza aux entours de moi, ba conseil na bango na essayaka en fait kopratiquer yango. So mama alobi mpenza, oyoka? Oui, nayokaka ye, oui. Papa alobi, oyoki? Oui, nayokaka, oui. Biso toyokaka, tolanda ye makambo. Il paraît que Doris a na Genève fière akosakana te. Pourquoi ozala fière ndenge wana? Omona ondenge oleki bafille to ya Genève na kitoko obe ndenge nini? Fière, nayebi te na sens nini. Lolendo ko, ozala lolendo soki olati, ozoleka na nzela, ozodenda. Donc ozomona yo na yo moto aleki yo aza te na bafeti. Donc voilà quoi, kana secret, c'est comme ozoleki bafille nyonso na sukali. D'ailleurs déjà ngai kombo na ngai ya Kana Sucre, kombo na ngai Kana Sucre eza mpona ngai, eza mpona ngai, eza mpona bato te. Bon, après, en parlant de fier, soki bato balobaki no ngai nazalaka fier, en tout cas ngai mona mimonaka te ke nazalaka fier, na mimonaka te ke nazalaka fier. Naza simple, vraiment lokola colombe et tout ça et voilà quoi. Na mimonaka te ke nazalaka fier. Peut-être kozala normal ke moto nanu oyo tose côtoya te, eza tout à fait normal ke nakoki kaka te kaka mbala moko boye motu première fois et tout ça et na nzofungwama. Mais une fois soki contact moko eleki nga na motu wana, en tout cas je suis vraiment simple, je suis vraiment gay avec tout le monde. Kana sika asalaka nini na vie? Atangaka, asalaka? Kana sika asalaka nini na vie ne? Oui, pour le moment, naosala te. Donc, pour le moment, naosala te à cause que voilà, nazalaki na bare moko boye, tout ça. Mais oza na Donc, moto ya boulot quoi. Oui, mais sinon, oui, sinon, Kana Sucre aime bien travailler. Donc, nalinga mingi vraiment boulot quoi. Nalinga mingi boulot. Tuna tuna moko boye, otuna esalaka mwa bien. Hein, super. Anita leo okoshele na leo wana motema lili masuki ndabaki. Tuna ngai nanu, bagenre mibali nini oyo Kana Sika alingaka? Olingaka mobali no azala ndenge nini? Azala molai, monene, azala mokie, azala mokusa, azala mwindu, azala mbongo, azala pauvre? Olingaka bagenre mibali ya ndenge nini? Ah, question vraiment. Donc na monde donc fona longola vraiment manette pour na répondre, na répondre on a longola na veste pour na transpirer, hein. Longola, longola. Na na ozali transpirer vraiment pour na répondre yo bien. Excusez ngai vraiment, avec tous les respects. Bana bana vie du public azo répondre biso, senga longa nano veste na manette, boyebi kaka. Oui, en tout cas mpona ngai, napona te vraiment, hein. Napona te parce que voilà, mobali eza seulement que faut boyokana déjà bien et puis surtout le respect quoi. Donc ata sana ye mokuse, soki bozokana na bino bien, mpona yo c'est bon, même ata aza molai. Donc vraiment, donc jomongo ata boye quand même mpe. Mwa beauté mpe kipaka te. Vieux Didier, on eza vraiment question moko eza vraiment difficile mpona répondre yo. Ouais, c'est vraiment difficile, mais seulement que base eza donc déjà le respect et tout, donc c'est ça déjà. Respect. Ouais. Mposo olobi ke okipaka te, oyoki ndenge ndeko na biso aza korépondre, vraiment répondre sagement. Donc aza ata handicapé, bango tout baza bato, aza na droit kovivre, baza mibale, censé aza na respect na ye, apesaka respect, voilà. Mais kolata, olataka ebele oyo, vraiment oyo babiloko ya cher olataka, sponsor no ezalaka nani? Osomba yango ndenge nini? Olamba eza cher, moni kolata biloko ya cher, mbongo mosula yango wana ese obetaka cope po toka ndenge ezala nango, soki bamagasin oza sponsor moko sponsorisaka yo ou comment? Non, hein, pas tout à fait. On a un sponsor et tout. Ah, est-ce que déjà forme déjà ba bazola yango sous sponsor? Quand on dit sponsor, peut-être les jomo bazali bafinansaka mpe ya baforme na sens wana, na langage na biso tobenga bango basponsor. Ah ok, d'accord. J'ai bien compris. Non mais non, mais déjà nga déjà naza déjà naza sapeur te. Donc mais j'essaye juste d'être propre. Donc na milinga tellement trop. Et d'ailleurs, je suis canne à sucre. Donc quand je dis canne à sucre wana, donc eza na tout na kati wana. Donc na milinga tellement trop que j'aime bien être bien. J'aime bien être propre. Donc propreté na oboya ata à part bilamba, même ntina ndako, même chose? Oui, même na ndaku, même na bana, même na bana nalinga vraiment que j'aime vraiment du propre. Ozwaka mpe temps mpenza ya kosala misala? Oui, je prends le temps. Ma mère m'a bien formée. Et je me rappelle à l'époque et tout, quand j'avais 13 ans, ma mère me prenait à préparer, me prenait à comment faire du boulot à la maison, le ménage et tout ça. Mais pour ngai, na banda omona yango comme si ma mère me saoulait, comme si ma mère me donc abanda olinga ngai te. Mais aujourd'hui, en fait, namona bafruit nango. Aujourd'hui, namona bafruit nango. Aujourd'hui, naa na baresponsabilité et tout ça. Donc vraiment, ma mère m'a beaucoup aidé. Donc nazwaka mpe vraiment temps na ngai, nalamuki na ntongo, nasali mosala, vraiment vie normale quoi. Eloko nini oyo olingaka na vie? Tokenda na côté ya aliment. Eloko nini olingaka kolia? Eloko nini osepelaka nango mpona kolia? Atange mwasi, olambaka bopondu, madesu, eloko nini oyo osepelaka nango? Oui, bon, je dirais que kolia na ngai vraiment, naza vraiment na plat préféré te, si tu veux bien. Donc déjà kolia na ngai déjà ezalaka vraiment un peu difficile, hein. Kolia na ngai ezalaka vraiment un peu difficile, mais sinon je prépare tout. Nalamba nyonso, nyonso mpe oyo mpe se présente nango nolia. Neti makayabu, vraiment c'est pas trop mon truc. J'aime pas trop makayabu. Naliaka nyonso, mais so Super Anita alambeli nga pondu ya madesu, namona ondenge neti ondenge namoni Nzambe alai. Ah ok. Na sens wana ozoloba te, oliaka, toliaka biso nyonso, mais biloko moko eza moko mpona alinga yango danger. Ah ok, d'accord. Neti nga vraiment biloko oyo vraiment nalingaka vraiment bien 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 wana, mais eza préparé par nga te, eza préparé par ma mère. Donc nakoki kobetela yango ba ar, donc ba ar, nakei nazongi, nakei nazongi, nakei nazongi, eza madesu. Madesu. Oza ekolo nini déjà? Biso en fait, mon père il est angolais et puis ma mère, elle est congolaise. Donc on est 50-50. Chers amis internautes, nasi bozolanda Sedi Ndombasi esika ozali, nasi ozolanda biso, Flore, Flore Ndombasi, motema Sebi Ndombasi, nasi esika bozali, oza kolanda émission biso kopanza poke. Otalaka baémission na internet, ntango omona bachroniqueuse nde basalaka émission, elobelako nini? Esalako ndenge nini nde omona bachroniqueuse nde basalaka baémission ndenge wana? Bon, ere bachroniqueuse basala mosala na bango, comment je peux dire, nde nakoloba nde nini, omoni sœur oyo, sœur oyo, Marie Laure Mwaka. Oui vraiment emission na ye inspiraka nga beaucoup parce que asalaka ba emission moko boye oyo ezo ko eduquer masse. Asalaka ba emission moko ezo ko eduquer masse et puis aussi ya mamie Ilela et tout ça Noelie Noelie Madinga baza vraiment mua ebele oyo bao sala vraiment musala comme il faut avec tous les respects et vraiment ça ça m'inspire beaucoup. Ça m'inspire beaucoup oui. Et soki lelo ba proposer yo ba bi canne à sucre simba micro okoma chroniqueuse po lelo eza nango susu te po mutu akotela yango kaka classe ekomi nango ozui kaka fille moko ozui garçon moko na balabala asimbi ne micro akomi ne nini nde balobaka l'appetit vient en mangeant soki ba bi ba bi lelo okoma chroniqueuse. Euh nakoma chroniqueuse bon euh nayebi te hein nayebi te après après tout dépend avec qui que naosala yango euh je ne sais pas. Mais oza capable quand même ya kosala yango omona bango nde basalaka oza no capable ya kosala yango quand même. Ah oui capable oui oui capable bien sur je le ferai euh, je le ferai vraiment comme il faut Mais par contre ezala te na ba ndenge moko boye oyo net nazo mona n'importe qui akoki kosimba naye pe micro et puis akomi kosala buzoba na net donc ce n'est pas ça mais seulement que ma mère alinga yango te donc ma mère alinga yango te et donc c'est eza vraiment eza vraiment quelque chose que peut-être soki na bino asala ki chroniqueuse ezala par moi meme en fait par moi meme. Totonga nanu moke kana secret. Bien que micro ezo zua biso mais babi yo tozo tonga mukie eh babi mibali balanda yo trop secret ngo ezalaka nini? Kana secret. Bon ba fille baza ebele awa na Suisse na Genève bamonaka yo na mibali mibali balanda yo trop soki oboyi mibali bino ezalaka ezalaka degats. Kana secret. Secret ngo ezalaka nini? Bon d'ailleurs eza eza normal soki soki mibali bazo bazo landa soki bazo landa ngai eza normal parce que naza muasi et c'est normal il faut ba ba landa ngai donc na heure naza celibataire soki mobali azo landa nga te na nzela donc na omona ce qui fait il ya un problème quelque part. Te mais ya yo na sens wana te ya yo soki moko obi kolingi mobali oyo te ekomaka Mystique mobali akokoka susu te soki ba ndenge nini soki ba ndenge nini lokola mobali wana faut yo kaka faut yo kaka. Te mais kasi ezalaka kaka bongo ti ezala bongo mutu nionso soki heure bokabwani et tout ça ezalaka difficile au debut mais après akozwa naye habitude donc difficile wana ezala kaka ezala kaka pa naye te y compris pe ngai pe parce que tovandaki tosalaki vie ensemble donc heure tokabwani donc kokabwana ezalaka toujours difficile donc nga pe nao souffrir Donc ye pe quelque part ndenge akeyi ao souffrir donc c'est normal. Chers amis internautes bokolanda bongo ndeko mwasi ndenge aza kopanza poke boyoki pourquoi boyoki secret na ye quoi ndenge mibali ba balandaka ye mais na Genève awa na Suisse lelo ba groupe ya bana basi ekomi ebele ba ba ba, ba moziki toza ba femme ba, ba femme tendance ba femme tendance ba mbote bino epai bozali Toza na ba ba femme actuelle. Yo ozo ozo appartenir na, na, na ba femme nini? Oza na groupe ba nani? Nga na na groupe moko te. Pwani? Ebele kitoko boza nango, ebele tendance boza nango. Olataka pe bien boye. Pourquoi olingi groupe moko te? Ce n'est pas que nalingi te mais on m'a jamais proposé. Soki ba proposer ngai na otala temps na ngai et tout est ce que je peux ou je peux pas mais on m'a jamais propose. Est ce que Kana Cirque azalaka rancunière? Rancunière? Non je suis pas rancunière peut etre que non je suis pas rancunière Ye misusu ke nazalaka trop nazalaka nde trop direct hein et puis direct pe ya direct te nde yo obeta heure moko nde na tala ba emission boye na youtube boye omona na vandi boye na mona avis de avis Nde kaka nako du beto ko public voilà na direct donc nao bomba nao bomba mituna voilà te. donc non non rancunière non mais je suis quelqu'un na mutu moko boye nazwaka vraiment temps na ngai po na reagir donc c'est à dire nakoki komona likambo moko boye ya mabe esalami Je fais passer. Otiki yango eleki na yango? Oui, natiki yango eleki na yango. Obosani na yango mpe? Oui, nabosani mpe. Olimbisi mpe moto yango apo? Oui, nalimbisi mpe. Esalami su deuxième fois mpe na na nga besoin olobela yango te. Je fais passer. Esalami troisième fois mpe, je fais passer. Mais soki nazwi yo quatrième fois na poule na ngai, wana soki nabeti yo sikoyo direct. Je suis comme ça. Direct? Oui. Kana sika asambelaka na église nini? Na église de réveil, catholique, protestant ou osambelaka wapi? Oh, déjà église déjà église eza nga. Parce que église eza motema moto. Église eza motema moto, mais pour le moment avant nanda okende na église moi na Genève, mais pour le moment nde naokende te. Nano na ndako. Et puis si tout va bien, si Dieu le veut, kala te na reprendre ba activité na église. Public eza kolanda yo Kana Sucre. Eza na bato oyo bolingaka Kana Sucre te. Bana Suisse bazali. Bovandi mpe liboso ya bekra bozotala ye, bokolanda ye. Lobela public oyo balingaka kote oyo balobaka yo ozalaka fier, ozalaka boye boye. Loba na bango quelque chose, baza kotala yo liboso ya télévision ya vie du public. Nayebi te ya nini nga nakoki koloba parce que wana ya ba propos na bango, donc nayebi te nini nakoki koloba. Donc moto na moto aza na besoin, moto na moto aza na droit ya kopenser oyo ye akoki kopenser. Donc wana eza ba propos na bango, mais eza ba propos na ngai te. Te, mpoza mwa eloba neti nga nakoloba, bao bayinaka Didier Masuki, bomata bokita ata boyini, na kochange te, na kotikala kaka Didier Masuki. Po eloko oyo Nzambe atia kati ya Didier Masuki, moto akolongola yango aza te. Omoni, nalobi na bato balingaka Didier Masuki te, nakozalaka na succès nanga ndenge Nzambe atindi nga nasala, nakoforme kaka, nakobimisaka ndenge na misala nakobimisa. C'est comme ça. Après, bon, après nga amona yango normal, hein. On ne peut pas plaire à tout le monde. Soki kutu Jésus Christ ayaki mpona cause na biso, balingaki ye te, asalaki eloko te, mais balingaki ye te, bafingaki ye, bakoselaki ye makambo, baloba n'importe quoi mpona Jésus Christ. Alors ye ayaki mpo nde asauve biso, mais tala makambo asali, babaka ye na ekulusu. Ebongo ngai oyo miniature ke nazali, donc eza normal ke balinga nga te. Et puis il faut oyeba ke no vieux Didier, balingaka moto, balingaka moto baomonaka ne, balingaka moto te oyo baomona na étoile. Donc nga namona bongo ke moto tosala tobebana na ye te, eloko moko te, naomona ke no ayinanga kaka dans le vide, nga elengisaka nga te. Donc elengisaka nga te. Il y a eu de moment ke ebanda olengisa ngai, mais sikoyo na bonzambe vraiment na comprendre yango ke non, eza normal, eza étoile na ngai. Donc bamoni ngai, donc il faut bapanikaka. Donc so azoya boye, faut abeta boye, nga so naoya boye, faut abeta boye. Donc mona nga mona alobi gloire à Dieu, j'ai rien, motu pamba lokola ngai, mais soki naza na là où il y a des femmes et tout ça, na danger koleka mokili mobimba te, mais omona vraiment ke sukali noyo osala quoi. Transaction, donc nazali nazali. Chers amis internautes, ça c'est l'ambiance de l'émission Avis du. Donc azali ici, c'est Léon, la bosse de minute Arne Sala, bambote epai bozali, Sala Manda, le Bogar, Pati Mbengani, le célèbre, nabosani yo te, bino tu, bino tu, bino tu, 6-1 Fex Bofenda al Italia, bambote na bino tu bana Lyon. Ici c'est Lyon, Paulin Kwanzambi, bino tu bana Lyon, Didier Masuki alingaka bino mingi. Donc bambote na bino esika bozali. Voilà, mo mbote na deux trois personnes baza kolanda oyo olingaka, esala bango bien po tokoka kokata émission lelo. Ouais, j'ai salué tout premièrement ma mère. Napesi mama na ngai Esther mbote, ndoyi ya mwana na ngai Esther. Et napesi mwana na ngai Shelton, garçon sage nde nabengaka ye, garçon abotama na suki ya pembe lokola vieux Didier, mandefu ya pembe. Omoni oyo ezalaka original, eh? Si, si, na sentir vraiment ke ezalaka original, eza top te. Donc ouais, napesi mwana na nga Shelton ba gros bisous. Et nabosani te leki ya moto, donc wana, donc la chair de ma chair, donc nabengaki bongo, donc petite sœur na nga moko ya kati, donc Tete Luswekaki, napesi ye bambote place azali. Et puis napesi couple, j'ai salué mon vieux, j'ai salué mon vieux Sebi, Sebi Ndombas. qui est présent avec nous. Et puis euh, naopesa susu mbote mingi euh, naopesa susu mbote mingi epai ya euh, tante na ngai euh, tantine Alice Masamba na mobali na ye euh, vieux Papi Malas donc euh, ya bino yango wana. Et puis euh, naopesa susu mbote euh, naopesa susu mbote na euh, Lidi Ndoy etage ya suka na John na ye euh, vieux Francis Chiyoyo Muluba ya cher. Et euh, sans oublier aussi mon père euh, papa Motard, donc euh, yo yango wana. Et nabosani te ya tantine Mimi, tantine Mimi et euh, ya yo yango wana. Et euh, voilà vraiment. Je pense que je Ouais, m'arrête merci, là. merci, merci, chers amis internautes. Botokolanda ndeko na biso ya mwasi ebanda etisuka. DJ Masuki, naza mutu nazwaka kaka ba star, Ah. ba grand star te, so badenge nga nazwaka tout le monde. Ah, ndeko na biso ya mwasi aosala impact ne na Genève na ndenge aosakana te, yango nalukaki ye nasolola na ye, nayeba ba impact yango ezowutela wapi. Boyoki mwa mituna ndenge apanzi bapoke basali ato avi nanga Lili Meya bambote pa ozali vie Lili Meya Ngiringoto Paki Oui, Babanza na bambote. tante na ngai, pardon, na tante na ngai tantine Mimi Lutama, ya yo yango wana, ba gros bisous. Bon, abwaki yo avant ngai, mais ye abwako kaka Lulu Lutama bambote ebele, sere ya moto bambote ebele pa ozali bino tout die Masuki alingaka bino mingi, hein? Sans oublier mwasi oyo kitoko neti yebisaka matoyi ya bambwa, super Anita Lelo, vrai chérie na Lyon, hein? Wana motema Dede Masuki. Donc je t'aime beaucoup, ba gros bisous bino tout, bino tout BBC bambote na yo pa ozali bino tout, Tiffany, bino tout die Masuki alingaka bino mingi vraiment, bambote na bino epai bozali. Olga Mukalenga, bambote na bino. Tozongi bongo na Lausanne, Fiston Malula immortel, bambote na yo epai ozali, hein, José de Londres, bambote na yo epai ozali bino tout. Maître Raf Botela, autrement dit 00 Moto Gashi, bambote na yo epai ozali. Maître Dox Motomba, bambote na yo epai ozali. Et sans oublier Tony Kisema, Tony Kisema wana famille propre, petit frère propre ya Sebi Ndombasi. Et sans oublier Pichu depuis Balwanda, Pichu Ndombasi wana petit frère ya Sebi Ndombasi, bambote na epai ozali. Alors tozali nota mingi te, nayebi te soki oza su mwa deux trois personnes mpona toboucle émission leo tosukisi wana. Oui, na ngai obosana en fait cousin na ngai, donc cousin na ngai ya Serotine Mignon, donc napesi ye mbote na mosika. Et je pense que nasali close. Elibanga oyo ya suka oyo eleki mabanga tu, mama Esther wana, mama oyo aboteli biso kana sucre, bambote na ye. Bomoni kaka kitoko ya mwana, kitoko mpe ya mama na ye. E tobosani te le 16, le 17 février, biso tout tokutana na Saint Valentin na Genève, oyo ya mama Bena. Didier Masuki na pointe, Adi Londole na pointe, Sylvestre l'essentiel na pointe, biso tout presque ya Suisse tokozala wana. O journaliste auti libanda, auti boye te, presse ya Suisse tokosimba bongo Saint Valentin ya le 17 février avec José Delonde Sida Bilele. Biso tomonana le 17 février kana si niveau akola tellement Saint Valentin wana oyo ya bino moko bokomona. Ciao. Oyo eza avis du public, mokili mobimba. Avis du public. Donc avis du public kitoko makasi, avis du public kende liboso, avis du public ezosalaka baproduit na biso, bato bayeba koyeba ngo, même mindele, même bato nyonso. Tolingaka avis du public ekosalama wana, topromettre bango. Avis du public nasepelaka nango makasi mpo ezomema sango ya partout, eyebana na mokili mobimba. Toyebisaka bino oyo eza avis du public, il faut bondimaka ti moke bayebi bino. Didier Masuki akokwea te soki olongwe na yo longwa, mais ye akokweyaka te. Avis du public ezokɔta kati na vie ya moto mpona kobimisa nyonso eza kati na ye. Avis du public. Esika batiolaki yo kaka wane Nzambe akotombola yo haleluya. Biso avis du public donc moto nyonso akoki kopesa liloba. Tireur oyo batalaka avis du public bobakisama boya ebele po ndaku oyo eyambaka bapaya eza nde ndaku oyo epambwamaka. Avis du public suka na ba emission ozoyoka yo moko public nde ezo pesa point. Avis du public oye oye oye. Avis du public la différence dans la différence. Bien ton travail, tout ce que je peux c'est te jeter beaucoup de fleurs et te bénir énormément pour que tu puisses faire une belle carrière parce que je sais que tu auras une très belle carrière. Merci beaucoup. Avis de public eza émission bolandaka émission ya solo émission oyo elobaka vérité.